liloba suka eza donc président azama be entourage na yepe ezama be bamsuba lobake entourage mbe mutezoboma mais son entourage ezoboma yozu loba ngo prise suka baninga tengwe kokie papi gene to lo de la vie mokote kwensi kweo to lo de la vie Papi, viens de tolober la vie. Veux dire, tolober la vie. Tolober la vie. Mokil mobimba bana www.tolobelavie.com site où moko où cartona monde entier parce que c'est le meilleur site na boka site ya mon président Papi Gen Kuna na Lyon pembe na tout monde na bongo mama Congo Erga tikana profiter na pesa mbote bongo na Mike so na Kenel Kuna na Maroc au asimbi pe tolobelavie mbote susu na prophète David Gen oyo azo saba miracle oyo zo mona na batu bazo bika na ndenge moko ya tembe de Rasta King na Sweat Bambuti na oyo ngwana Kamera to lo bela vie ekitaki bongo na wenze yanga ba wapi place ba mama to ba papa ba deklara ki a propos ya bangombe oyo ekiti na province ya Bandundu batu ba deklara ba lobby province ba teki yango ukoma pourquoi bangombe ba komi koleka batu na ebele tulandi ba detail oyo avec papa sisa na sima ya kamera e musala maboko ezali musala ya ku négliger te bano bazo telengana vraiment e avenir ezali maboko na bango baluka bayekola misala maboko eza ndenge bele po esunga bango na venir bakoyekola pona ba parents pona ba camarades te mais d'abord pona bango moko propre pona vie na bango bazana na connaissance en fait na vie bayekola métier et ne pas dire que pour réussir na vie faut nécessairement za na université bisone surtout toza ba tozana ba titre mais ce qui toza embrasage na misala boye talaka lelo conjoncture amboko ndenge ezoko ko sala bon na bana to sengi bayi ba misala maboko effort d'abord musala ngo ezali folinga yango eza un effort pende ya makasi ya kosala te il faut linga yango parce que olingi yango okomona ke atako eza ngomba oko surpasser ngo kaka il suffit olinga nano yango dès que olingi yango oko surpasser moi ba makambo ebele okomona peut-être bon ce que ça du domaine te okomona ke eza passe mais une fois o meli ko embrasser okomona ke eza nango facile eza facile na za na bana 5 mais ce que zalaiki kezo futate peut-être na koyo koleksa temps pour na vanda wate hein ce que monike na zoko vanda c'est parce que nebi ke futaka hein bana bazo tanga bazo lia et ba makambo bele tozo surpasser parce que eza musala ya ko lobake musala kotaka tous les jours ko zambongo tous les jours bon c'est bien bon mais tozo ta la conjoncture mais tant on zamba permettre yango que musala koti tozo ko survivre quand même il y a des gens tout Et ça question manque d'organisation pour nangai. Il ne suffit pas pour foutre moi m'énerve du coup faut manozo par exemple 20 000 par jour non. Il y a moqué aux autres aux autres au quoi il va faire ça le programme parce que ce qui a moqué aux autres et que nanda qu'on ose qu'on laisse nanda côté. Bon je ne crois pas que tant aux autres 10 000 on laisse nanda quoi. Donc c'est à dire faut qu'il y a la question d'organisation en fait. Bon en fait je ne suis pas politicien. Mais nandenge tozo ko landa wana li dossier ba politicien parce que ba politicien surtout ba kolo ba vandi na ba mboka kuna bangonde ba ko éclaircir population na betape ya vinde tozo kende soit ba makamunenge zo koleka mais du fait que tozali sous informé ezali moi passe na lo ba ke ba ngombe on ayé pona likambo boye ba ye ko teka ayé pona boye non eza moi passe on ne peut pas au soupçonner likambo yo yebité c'est-à-dire faut population à tout moment si par exemple il y a un événement population ayé ba kayango na télévision tozo mona ba image na ba télévision et par surtout ba émission éducative na ba télévision za kana ngote mingi to mona kaka ko bina et ba film ba biloko yoana et ko éduquer population té hein ba aventure oui et ko éduquer population té population azali à tout moment ko informer na likambo ezo koleka c'est peut-être s'il faut ça le commentaire c'est parce que tant ngo yebi que ressources na ngou twa po to moni ya ngonanu to moni ba ngome na télévision na mo maseke mais to yeba yuti na no wapi il faut qu'on y ait une origine yangu pa yuti et yeko sala nini tango yangu yeye ndena ce moment ko lokwa commenter parce que ta to commenter et pas yangu yuti so ibaza na programme batinda lo mususu yeko yana kaka ah c'est ça
Bon, dire que ko bengana c'est trop fort. Hein, on allait à l'église à biso batuto ko loba mais ko bengana c'est trop fort. Ah bon, ce qui est dit que bateki batona ba ko habiter na ka moi portion moko mabele. Ndé ko ye banake portion on anana pe se bango bateki. Mais dans un premier temps, du fait que nan nos autorités bazoe bisa biso eloko moko te eza moi passe muta soupçonné que bateki ou bien bateki te ba ye ko te ka bangombe to ba ye ko lesa bango bon en fait eza moi passe. Il faut moins population na niveau ya basse classe. Baza l'informé. Ce qui baza informé, te eza moua passe. Kombo nanga papa goza. Ba soutien eza nga nangote. Parce que moutou mou gote a goyu kolo bake na koka. Hein, ba soutien zali, bon. Ce qui zali que porte eza polele quelque part, il faut ko toke. Toko yu ko toke. Mais, misala nabiso zali moua passe parce que ba ressource nan eza mouke. Hein, ndenge pe tozo ko débrouye boye. Ce qui pe batou bako yu ko soutenir biso eza ga moua maram. Ni ming doa gana koko so a tel point que na niveau toza nan moune misala ya batou maboko. Pour le moment, toza la ka intercalé par exemple epa ya ba Libanais, epa ya ba Indien, epa ya ba Chinois. Moussala biso tozo ko sal, okomo na un moment donné, bientôt le 8 mars. Le 8 mars, okomo na okena ba magasin yon kouta bilamba basi ba Tonga. Bazo teke la batou. Alors, bazo kase biso na marché. Tant ou bazo kase marché, faut l'état jule biso moua part. L'état muta koloba non bino role na bino ali boye il faut que tika quand même biso neto zo ko débrouiller to zo la ksaba na misala to bimisi ba ne belé bazo sala pe quelque part mais c'est que vrai que to za laisser na ndengyo na kaka l'état zo zo biso penda en charge comme il faut te to mona ka bato l'état so ki ba yewana ba futa mikanda boye ba futa mikanda ba lo ba ye ba kateke difficulté biso za nango donc ko intégrer par exemple ba chinois ba ye na role nini so ki ba ye poko teka bilamba ba ye ko teka bilamba mais ba ko ye bazo ko embrasser nyos. Alors, biso ce que comme na moment par exemple, oh biso to koyoko sala moi musala, okomona, okay na magazo yenokuta, batonga ka moi ensemble, moko ya bana miki a tout âge. Na pri moko boye, omoni ke biso toza vraiment cassé. Une fois toza cassé, nani a ko supporter biso siko. Et on bongi malam l'état je de ce moi pas. Abi non, bino ko koyoko sala boté parce que talaga nan. Toza na mboko yo, to koyoko lo balo banyo surtout, di maton soir to koganga to koganga to koganga, solution ezala ka peka kate. Alors ça ne vaut pas le peine to banda kolobaka peut-être auto lobby et ko comme à un moment donné et souki na niveau moko boye soit na niveau à commune message au abiso et souki na ngo alors autorité à commune ce gars ce message à comme ça et pas bon consignete et souki na niveau na améli ngo bon talaka ka yo kanise peut-être message na ngo comme pour que l'état peut-être azali mutu moko azala lito ya koyoka ke ko le la population balobini mais et souka na moi niveau moko neti bino bosala mosala bo tamo di maton soir. Ok, nango, croyez que message de Soto Zokopesa est comme une autorité. Mais comme une autorité. Bon, tout ça, l'an dengeni. Tout ça, l'an biso. Réalité, c'est ça. Hein? Merci beaucoup. Ok, merci, bon travail. Mbote papa. A tozana wenze ya. Na rompwenga bana. Na seaba singa inga shaba. Ya yamboke kufi kishase zasu kishasa la belte. Kishase komi. Mboka komi na gishasa komi na mboka. Po, circulation ambongo ezala sute, pase komi, badrua. Mutu na mutu azoya na badrua na ye, place to osomba. Koteka, bitula, mbongo ezomo unanate. Na ba, za bana sengi papa. Papa kuna kutu mwaya golobeza te, lelo sobo lelo bibo goliate delesage na delesage. Classe écoute moi on le bezate so teng sami balé mi sa to ba ba vandinan minerval ba matisi cher na dollar e comme na kimutana berbe comme ti na école berbe wana droit ya kimbuta banda to bota maka bandanga na bota na 74 ti lelo na mona na no ten école. Gouverneur moko ezala na droit ya gouverneur berbewana bakilia bazoka kola po mbongo ezate so azana mbongo 5 cop akolinga kakola po so mata 6 cop misale ezate batata bavani na ndaku ba chômeur ba miyibi ekomi bana na biso mibali ba komi ba kununa po ba misale ezate. Oh papa likamba bangombe wana surtout mikolo yo tozokamo tozokama makamba ya bangombe wana biso to comprendre te bangombe tozolinga to ye batina bangombe wana bakoma kisha sate.
papa ya koloba mingi zate tozoko ka vite tokomi na suka soki kongo ya biso to ya biso te po ndeto zaboye batata bazo futa mate biso tozote ka mombongo zo marche te bana bazo lia bien te malade ekomi na mboka sanite epai siko toyebite hygiene na mboko eza wapi tozo souffrir Yaya makamba tax wana tozo mona ngo tofuta ndenge ni tax ba mikanda oyeya epai oyeya epai mbongwe zate to, ba tax epai ko bengana epai tozo mona te tosuka wapi professeur bandundu wana tozo kama soki ba uteli wapi soki wapi toyebite na ba chef coutumier to landi na television tozo mona te mboka ngo tozo kende ti wapi ba paye musu tozo mona makamba zo marche kitoko me yabisa wa tozo kokate merci papa Avenue Ndambo na Ngaba. Avila biso eza boto ele gite makasi. Tozo tangi sabana na pasi. Tozo teka na pasi. Mbongo to teke ni sabana na kama mbongo to teka. Bazo, bazo, babui to teka, bapo bala batanga. Siko to usate nene nini? Mbongo ngo misala ezate. Bazo panza biloko, batumbi biloko. Siko to tangi sabana nene nini papa? Baya la misala, po batangi sabana. Na otangi samala kana musala ya tombola ola tika la tombola so la teki tombola te la otangi sabana la ngai te isu na makama ngombe wala to boya ngoba zonga la bangombe na bangu isu tuweza pesa bangombe wala te bazo wala bangombe na bangu sa bauti na bangombe wana isu to ba kongole to kusuma bangombe isu ba kongole to kusuma yango bangombe la bangu wala bazo wala yango la e bazo wala yango me ele ko la ngai suka yango la oloba pardon la sengela gouvernement kongole batika kubengala ba mama la ba wenzi Papa, totangi sabala la biloko la tozo teka. Siko bozo panza biloko, bozo tumba. Siko totangi sabala ndenge nini? Pardon la sengi la gouvernement kongole, batika ko tumba biloko po tozo la misala te. Misala totangi sabala la ka, pona ko teka wana. Merci na suki na wana, koma la papa jeder. Merci. Pona ngayi, wana su zaka makamba politiki. Mna su yane zaka makamba politiki po, balabi keno bandundu, bangombe, bako, cheza makamba tali biso te. So yata keno biloko amabe koti, bango bazana musana bongo zani. Bango bazana pona ko sécuriser peuple na ba bien na bango pona ko landa état de santé ko contrôler magamo surtout bazana travail musana bango zana pona ko ba keno biloko wana zia mabete za mtoko boya te soke yi eza biloko ko lia mais que les promesses ake bango ne fuba landela yango bazana maladi to bazana maladi zana condition ni et puis ewiti wa problème na ngo de zana za magamo tali biso te basa musana bango bon pour ma vie sociale za keno peuple ba souffrir makasi petit peuple bazonyo kama po soko tali lelo yo lelo uzo pesa na pasi na ligamba dollar bango bafuta bango wabi ke bafuta ka pepe na bango franc pepe azo futa landa kuna dollar ota kisa mwana dollar mais soko ke kuna bafuta em suwa 5000 sa 20000 po mutu ana vivre ndenge ni hein uzo mwana ke bosa lelo ko te so amoni ke no ezo simba te batiki to moni na fridi sia wa jacob amoni ke simbi te wana tiki na malembe bango pe so amoni ke simba te batiki to pe so chose na bato mususu ke to lo baga to ke na de gauche to te za quand même bien te hein so amoni ke simbi te batiki to pe so chose na bato mususu ko pe pe azo souffrir bon nga za muta to za ka ba debuya to za o simba o ti ko simba o ti ko musala mo ko so simbe simba te do fo simbe o ti ko simbe o simbe po so sa ile bongo to vivre te bon mo de la fin nga za ke non gouvernement asa musala nae basa musana bango bazana pona to teki bango na pamba to teki bango na poki basa musana bango merci beaucoup merci avi na ngai ezali boye et surtout na zoloba na papa muzitu yende na mona kai mingi na television pourquoi bango baba notable ya kuna ya kote ya bandundu batiki province na bango bapa ya bazo envahir yango po wana baza bapa ya parce que bango moko bakolo mboka bayebi esika biloko wane wuti te alors biso tokoye bandeni ke biloko wane wuti eza ya mboko yo de pourquoi bango batiki babiloko ya mabe koti na mboka na bango et puis bazo lo bate loko moko te ata na parlement tozo kate loko te ata na television na ye toyoka ke loko moko te alors musala na bango eza penza nini a propos ya biloko wana bon toyebi te soki eza vrai mais réellement eza négligence na bango lelo soki bapaya baenvahir epa na bango parce que eza négligence na bango parce que tomonanga na baprovince misusu soki bapaya baenvahir province na bango balobaka ndeni na baest kuna tomonanga bakolo mboka bazotelema bazoloba mais bango kote oyo batiki banéglige na bango alors tango probleme ye makasi nde tokomi oyoka bakomi oloba mais pourquoi bango batiki province na bango bongo il fallait vraiment
bazwa serie makambozo et puis bangombe hein awa na kishasa awa na ba province tolia kangombe te bangombe tolia ka partout tolia ka bangombe eloko moko ya spécial eza wana te donc wana batu wana toyebi bango te toyebi source na bango te toyebi esika biloko wana euti te tozo senga na batu abandundu batelema quand même baloba toyoka baloba basala makelele de façon que solution wama na province wana ya bandundu oui préoccupation ono ya bakongo ya ya bangulu ya bangome wana oké bote papa ah tozana rompe ngaba papa, tu n'as pas de malam pour nous copanza. Copanzo, nous allons comprendre. Pour Mboka Oyo, moi, tout le monde sous ces atouts de l'embi. Mboka est comique. Ceux qui ont battu à zoté kaboué, oh, bah, copanza. Copanza, bah, copanza malam, copanza, ils ont kobuka, kobébi ça, kotumba, kobébi ce n'est surtout. Encore, tous les gens comme ma casse pour vous, mbongo pe, oh, tous zoté kanangwana. Tam so bakabelo mbongwana, tam so défi na banque. Bon, si vous avez un tour, vous avez un tour. Vous avez un tour. Vous avez un tour. Vous avez un tour. Vraiment, mboka oyo, mboka nini ezalaka boye. Mboka il faut maka mususu soki ye, ba bloke yango, ba rezone ti, ba kanise ti sima ba salele yango. O mboka, ezalaka mubulu, désordre, maladi, bututu, makanisi nyonso amabe ezalaka na kati ya mboka. Bon, sikoyo. Bisoto teki mboka te bango moko bakonzi ne bateki mboka bango moko bakonzi bazali kolonde bango bateki mboka bango mbe wana bayewana ezande batu baza ba Rwanda baza batu baye kolongola malobote na lobi verite eza batu baye po ba bazwa mboka na biso parce que ezalaki ke bazo welele biso na bango po bazwa mboka mabele na biso bo ba profiter na bangombe batu mobimba baye awa baye po ba détruire mboka na biso to so to yibi bango baza batu eza ngombe te ngombe chame ko kiko za lolenge wana biso to boy ke za bangombe baza batu ba wande baye awa bo biso to funguli misu to yibi bango to ka to funguli misu basuke sikana bazonga na mboka na bango to so to yibi bango bazonga ngana to biloko ya pompa ma passeport na lesa bananga ba soda bazoya ba eko tumba ba buki ba babisi salita na mboko bazo kipango te tala mabulu na baloba ba buki mabulu wala ba buki buki bazo deranger mabulu wala tala mituka tala batu na bazo nyokoma batu soda ba ina bis ba kitikula batamuna makolo tina rompe ngaba pasi ndenge wala pona nini mabele tala salite tala na terrasse bana ba sala terrasse ba sala nini kaka bangulu bakende nanu tala president yakuna alibere mboka atiki na mboka keina mbote papa awa tozana pwansi ya université na veni ndambu ana singa bakura biso to ba coopera banini mba to tubela pona passion to mona na Congo na tuni bwaza eza pays Congo pe eza mboka ndeti bwaza president akuna azana mai na makila na musunezo tambola na nzoto banini biso awa bapuya awa na yakuna eza diferan so beti diza awa kena bwaza okuta mpanja soso na 600 francs so mobimba nango na 1200 biso awa pona nini bapuya kaka ya likolo masanga ezo uta awa ekena bwaza bouteille na 500 francs biso awa 1500 pona nini basale la kuhana biso mais trop de diferan ngana teka ba ifwes yango sona teki awa basoda pe bayaka lisusu bazozo ba 500 mutu na mutu na ndenge na ye bamsusu azozo biloko asani nini azolia na ndenge na ye mbongo apesite tala na mzela pe na oya université ko sala boy boyete lilo basuka eza donc président azama be entourage na ye pe ezama be bamsu baloba ke entourage nde mutezo boma mais ça, tu vois, c'est Obama. Je suis là, je suis à Souka. Ouais, ça qui bongo descente Oyo, caméra Tolo Belavi et ça qui bongo sur terrain à Wenze Yanga, Banakomi Yanga, Babumuni, Papa, Mama, déclaré à propos comment est-ce que
makamo ezo marché bien te mboka to ezo marché bien te a propos pe ya bangombe wana bongo tozaki na sima kamera na papa 600 rigen cameraman o aleki ba cameraman nyoso na bonzambi bamboti nanga na di king rasta na Suède David Mbemba na Pretoria kuna na Afrique du Sud et puis na de Max Myers bamboti no yangwana na équipe mobimba de Max Universel kuna na Finland bamboti na bino yangwana pourquoi pas na pisa sumboti na mon président Papigen kuna na Lyon yendo simbi masula ba sites bazuna bango kao hein o anakin to lobi kao yang ba lali monde ba site kotima ito lobi la vie etikali meilleur site mamindu dindundi bamboti no yangwana mamindu dindudi de la part ya la chaud la chocolate pourquoi pas na pisa mboti na Flor Massa et puis mama na Bébé Jedongiso, bambotino yangwana, ngana bino tukutani mbalasima, kaka ndina loba toujours na idéologie, bozomona o stadie, mboka, système ya mboka, donc ituza, hein, moi coutume comme la coutume, hein, yangonde isalamo eloko. Tolik, kadosh, Shaddai Adonai Yod, Heva Fe, Iye, Asher, Iye, Alléluia, tolo de la vie. Baninga tengwe kokie Papigene tolo de la vie Mokote kwensi kweo tolo de la vie Mwa balobi nini Papigene tolo de la vie Veux dire tolo de la vie Tolo de la vie.